Bana poto, bana ya par-ci par-là, c'est bien moi votre serviteur Papa Maswaku, autrement dit Fally Maswaku. Désormais, à partir d'aujourd'hui, bolanda na chaîne moko Congo ya Lobi TV, Congo ya Lobi TV. Donc mutu tout na poto azape te, ozala oza wapi, Congo ya Lobi TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te. Ah, mama na ngai ye moto akosakana te. Merci na bandeko nyonso tu bozolanda biso na chaîne na bino Congo ya Lobi TV. Désormais suivez Jerry Cometox 207 ya ba émission internet, animateur na bino abendaka beauté te, beauté ya deuxième république, alukaka kaka information na chaîne oyo Congo ya Lobi TV. Congo ya Lobi TV ekosalela bino masolo ya kitoko, mpo biso toverifiaka kaka, tolukela bino kaka information na songisongi na biso tozalaka nango complicité. Nayebisa bino chaîne oyo Congo ya Lobi, mingimingi baartiste nde moto bando ozala na direction technique to na machine kuna. Namoni mbala moko Olivier Mandela, autrement dit Papa Océan, ebala monene po elingaka bosoto te. J'espère que bozoka mwa makelele, toza en plein tournage. Nzonzi bato mosusu bazoloba ekufa, nzonzi bato mosusu bazoloba ezali, et puis film elongwe na bacassette, ekomaka na CD, elongwe na CD, lelo ekomi na internet. Mais mikolo oyo babanda masolo oyo mpe na baleki oyo baye na nsima yango, mikolo tokosalela bino kaka sujet oyo nzonzingo elongwe na CD, ekomi na internet. Siko nasongisongi, nakangeli bino moto moko oyo asepelisaka bino, Modero Totokani, patron ya scénario ya Congo. Ça n'engage que moi, Jerry Cometox, nde moto nalobi yango po nasepelisa bino. Toza en plein tournage, botenir biso rigueur te. Toza na baartiste ebele baza awa, bamavios, maviokele, bapapa Makaya, namoni bato baza ebele, batendresse Dibinga, la sirène oyo moto soko ameki aka danger. Bonjour. Bonjour Jerry Cometox, bameilleur v, babonne année, nabiki ezolanda biso mpe na yo quoi. Nazoya, nazoya, nazoya déjà. Babonne fête, babonne année, bameilleur v. En tout cas, meilleur. Nazoya wana bamundele. Bozosentir que bazobenga bango ndenge ezalaka kaka, puis bato balobaki cinéma Congo ekufa, ekufa te, mpo bato bazobenga. Nazoya nde lelo, lobi mwaye te, lelo. Mabanga. Alors napesi mbote na Belgique, famille monene baza na Belgique, Naomi Yuma, napesi yo bambote ebele, Francisca Safi Mangasa na Belgique, napesi yo bambote, Violette Omakea, napesi yo bambote ebele, Patrick Penance, napesi yo bambote ebele, Bénédicte Dacosta na Belgique awa. Ya mode lelo nga Jerry Cometos abendaka nanga beauté te, beauté ya deuxième république, elukaka nde na vérifie information. Toza en plein tournage ya mama na biso oyo bato bazo-ose quand même na chaque fois badoka, bahonorable Alpha Bokole baozaka ti lelo, bamajor Bisalili baozaka ti lelo, bato baza ebele ebele. Lelo toza na tournage ya film oyo bozotourne oyo nzonzi elongwe na CD, ekomi na internet. Yango tozotrouve yango ndenge? Ouais, nga natunaki baproducteur masolo wana, nasolo wana Alpha Bokole, nasolo wana major Bisalili, nasolo wana Edo Kaungu. Eza d'une façon oyo bango bayebisaki ngai, parce que pirate tellement ekomaki trop, peut-être na nzela oyo pirate akomona, akozala ata amona yango ekomi inutile ya kozwa yango, inutile ya kopirate yango lisusu, mpo bato bakomolanda yango déjà ofele na internet. Mais nga natuna bango eske eza bakombata te, mpo nga namonaki kaka que ndire depuis que bakombata bakweyisaki biso, baboma masolo ebele, mpo malgré ata pirate bazali koya kaka, bazoteka kaka. Biso tosala volume moko, sosali volume moko nde naza koloba, soki bosali ata volume moko, donc bosepeli. Donc to bafuta biso par volume. Lelo bama bafuta biso film mobimba na mbei moko, do ya seketi na niveau moko, donc okocomprendre te, donc okocomprendre te. Nga na trouvaki que soki nzonzinga ezokende na, mpo nzonzinga ekufi, so na biso ke nzonzinga ezali ya Lokola ya mode alobi, j'espère que oza grand scénariste na Congo. Nzonzinga te, nzonzinga eza kokufa, nzonzinga mpenza ekufi. Babi bino mo mpe moto bokomi nzonzinga. Te, nga na olobaki no, bandeko na biso bakombata moto bakomi mosala na biso. Ouais, na komba na bango baza kocombattre mpo lelo Congo ebima, lelo Congo ekende liboso, lelo Congo. Esalaki biso mpenza na se. Même na musique yango, moni bandeko Nigeria baye makasi. Donc mpo toloba déjà likambo, tolobi ke toza famille, motu moko te akolinga Kongo etikala na nsima. Biso tout toza pour combat na bango, mais bakanisela biso, nous sommes pour rien. Bakanisela biso vraiment, hein? Bakanisela biso ndenge papa na biso pasteur abundaka vraiment na Allemagne mpona art ekende toujours liboso, ndenge vraiment bakombata mobimba bakanisela biso vraiment, bandeko na bango. Donc biso bachiki totanga, tosala yango te. Boulot na biso ezaka oyo. Sikoyo ndenge ekomela mato, ekoma théâtre ya kufa. Merci beaucoup, j'espère que baréponse ya invité na ngai ezosala bino plaisir. Napesi Prince to ya 0 code 007 bambote ebele, Véronique Wasianga, mwasi ya pembe, na biso bambote ebele. Nabosani te Géri Mokulu au sommet du Canada, et puis ya nanga Adrisha Motomètre Beba Zebeba. Merci beaucoup na assistance na ntango nazalaki éprouvé, auti kokufela papa. Yaya Adrisha Motomètre ayaki, Falon Mafuta, na biso bambote ebele. Ye modesi oyo ngai nalingi atuna yo, tous les CD to tous les nzonzing, omona le mosusu moto moko moto azwaki bale wana, mais scénario linzaka eza kaka yo. C'est dit à quoi ke yo moto oleki bato nyonso beni? Eza fort, par la grâce de Dieu nakoma bien, mais koleka bato nyonso tu eza fort. Ngai nalinga nayeba kaka public alingaka nini, mpo ntango public azosepela nde masolo mpe ezotekama bien, sango mpe ezokende ya malamu. Donc un bon metteur en scène aza motu oyo ayebaka public na ye, public alingaka nini. Donc so oyebi ke eloko public no alingaka yango, balokomela bango, c'est fini. Et puis eloko mona remarqué, ata ozwi video nomona na telefone, osalika eloko moko boleti longo moto osalela biso dernièrement, abwakaki yango na net, bapeti baoteka nini, esoki mama na bavie. Ouais, bapeti baoteka nini na 2 heures du matin na maboko mpe basimbi rien, marchandise yango mpe bato baokende yango te, mais bapeti wana baoteka kaka. Pourquoi na insistance ya koteka? C'est étonnant. Mais quel réflexe? Eloko wana obule yango ndenge nini? Nazalaki na toilette, naye na toilette, leta nazokemakema na nzemba, nasala nini? Ah, nazobule nanga moko, bapeti baoteka. Yoyebi kaka basentiment ya batongo. J'espère que moto nyonso to aseki, mpo kuna moto nyonso to azala na plaisir moko. Donc ya dega Christian Mabwila oyo aza mpe diaspora, kala mingi te akoya, akosala eloko moko mpona baétudiant mpa biso, masigakisi moins cher, au lieu de 10 $ ekozala 5 $. Christian Mabwila, Lina Love, mwasi pembe na Londres, e nabosani te Didi Zwa Nzwazu, Didi Nzwanzu, napesi yo bambote ebele. Tete Thérèse, napesi yo bambote ebele. Olivier Mandela, papa Océan, tozokontinue kaka na ya Modero, mpo lelo makambo ya cinéma ekomi mystique. Ya Mode, namoni bilongi mosusu eza awa, bakota na banzonzingi te, mais bakota na bafilme ya internet. Mais nga na observe yo, namoni oza na motema boyambi, mais théâtre akanisaka bongo te, banda koboya bana sika mabe. Ouais, ça c'est vrai. Nga nayebi eza na bandeko mosusu ezalaki so botourne boye, akotanga le mosusu koma moto ya oh. Mais biso ozwi chance wana par la grâce de Dieu. Alors sikoyo tonyokwami nango te, tozwi chance wana, mpo ani tokabela mpe bandeko mosusu oyo bazoya nsima te. Nga kutu souci nanga ezalaka ke non, art na biso ekende liboso, bameilleur tozala ebele. Mpona nini kokanga banzela? Donc eza mpenza choix na nga te, babu na nga te, nga kofongola na moto nzela akende na ye, mapamboli na ye quoi. Ebongo songisongi ya bato bazosala songisongi, babi bascénariste po atia mwana mwasi, il faut atala plafond to aleka na abattoir. Yango nde azotrouve yango ndenge? Ezalaka nango, oui, ezalaka nango, mais en tout cas epa na ngai vraiment, bato babetaka masolo ya lokuta, bato babetaka masolo ya lokuta. Preuve, yango nde abimisa bana ebele. Oui, bato babetaka Irsil Peshanga, nga so nakoma 100 film, natia ye 90 fois actrice principale, asila bisalo. Sa côté bapauvre Masiri. Donc so nazokoma, mais Masirika wana mwana palais mpenza, nga momo nabimisa ye. Donc so nazokoma, miso na ngai namonaka bango mpo baza bameilleur, mpo nasalaka eloko te, mpo baza bameilleur. Yo ozala noka meilleur, lebisanga ke oyebi tota so na obenga yo te. Donc c'est ça quoi. Merci beaucoup. J'espère que cinéma Congo nga alingaka ekende liboso, et puis napekisa bato bobenga yango théâtre. So olingi théâtre, kende mbangu na salle Mongita, okotala spectacle ya théâtre. Oyo elekaka na télévision eza batélé dramatique. Cinéma donc oyo ya Congo ezosala, malgré Congo yango mpe baofinga bato, botourne bazofinga bandako mpona kopesa, eza mwa mpasi. Neti Tendresse la Sirène amonaka mpasi na groupe na ye Océan d'Afrique. E yaya, lelo ndenge tokoloba boye, bambiaka baza na Palais du Peuple, bazohonore bango, balatisa bango bamédaille, mais bino mpe bato borenie makasi, barécompense bino te, pourquoi? Non, laissez le temps au temps. Nga mpenza nabeteli quand même acte wana maboko, bareconnaître bandeko wana. Bandeko wana basali trop, basali trop. Distraction mosusu na télévision ezalaki te, peut-être soki bandeko wana te. Bandeko wana banda kolongola bapapa na biso lelo oyo bazwi baposte wana na bagouvernement, banda kolongola bango bastress. En tout cas, acte wana oyo bapose ya koreconnaître bango, ya kolatisa bango bamédaille, vraiment bravo. Est ce que bamédaille, batrophée, bato bauti ozwa kala mingi te, napesi Monstre d'Art Pululu bango te ebele mpo ye bazwaki trophée wana. Est ce que batrophée na Londres na yo pozwaki yango? Ouais, nazwa tous les trophées eleka na mboko. Naza na trois trophées. Nauti ozwa trophée mosusu na bacomédie, ezalaka ngai. Nauti ozwa yango na Apocalypse 22. Tous les trophées ya eutaka libanda eyaka na mboka oyo, par la grâce de Dieu nazwaka ngo. Sikoyo esalaka ndenge nini ntango ojua Modero, ojua orevesa trop na bafufu? Esalaka ndenge nini ntango soki bato baobengo na nzela, bamiki ete aliaka fufu ebele na scène to papa oyo? Esalaka ndenge nini? Ezalaka rêve moko boye na ndo oyebisa Batista ngabi: Batista, nga na onginda na fufu, nga na onginda na fufu. Lelo eza rêve. Na mata avion sans visa, ebakata azokamwa. Na mati avion sans visa likolo ya fufu. Donc nga esalaka nga ata tu te. C'est vrai ke nabima na fufu, mais eza oyo esalamaka na ndako te. Modero aza responsable, yo oyebi masolo. Donc fufu esalaka nga bien. Eza imagination moko boye eyaki na Tita Pes Malewa. Natalaki Tita Pes, eza Malewa. Il faut acteur ya film azalaka moko, bacomédien ya bameilleur tozalaki ebele, basai baesobe, banani banani banani, tozalaki ebele, bavie de loin, tozalaki ebele. Il fallait motu moko apesa yango. Na raisonnaki kolia bafufu marke wana na film wana Malewa e etikali. Merci beaucoup. J'espère que maloba invité na biso ezosala bino plaisir ya danger. Et Judith Mvuma, napesi yo bambote ebele. Ine Lela, mama na trois fois bio, napesi yo bambote ebele na France. E boza ebele bolandaka émission nanga. Papa Oseya, pardon, nayebi ke ozosignale nga. Neri Mate Matata, Neri Matata, napesi yo bambote ebele. Mado Mbunga, Mado Mbunga ya Fioti Ngoma, napesi yo bambote ebele. Mwasi oyo atikaka papa ayesala mosala na Afrique, bongo osala bazuwa papa mapo wana. Ojeri Cobetox asongisongi internet ti oyo moluba cher, napesi yo bambote ebele, bamerveille na yo. Rodrigue Dimonke, mon ami personnel, Picho Mwambilai Wakwetu Wamakanda Mashi wa Mumenu, napesi yo bambote ebele ana Kini. Et puis na compte ya Papa Océan, alobi ke Picho Mwambilai oza kaka Wakwetu. Et puis partenaire émission oyo, kala mingi te bomona logo na internet na esalama te, Salon Interstar na Londres. Kende bakata osuki bien epai ya Berle Jogo ya mode. Mama Bénédicte abengisi bato ngeka mosinga. Namoni bamama na biso lokola baleya, batendresse Libinga na bano, badebora Mishika mpe oyo akoti na théâtre na ye, moto asanginga déjà depuis kala, tocomprendre te. Na bato nyonso to baza bapapa Makaya, bapapa Océan. Mama na biso abengisi bato na nzoti, et puis boyembana moko aza moto moko ya kala na masolo oyo. Si, aza moto ya kala. Na tournela ye film à l'époque kala. Sauf kaka nde nabeta obeta masolo nde makambo yango ekomaki, yango bazwaki mwa temps. Aza moto ya kala. Donc aza mama moko asololaka bien elongo na pasteur Pacho. Basololaka bien. Yango omoni vraiment ke mokili mobimba oyo eza awa, eza awa vraiment. Donc na raisonne kutu nzonzi nde tonosala kala, ezalaki so major aye boye, mokili mobimba, alpha oya boye, mokili mobimba. Lelo ekomaki no ndambu oyo na ndambu oyo basangani ya nzonzinge, nzonzinge ekomi na kokufa. Mais toutefois, lokola eza art, art ekokufaka te. Oyo eza ya Nzambe ekufaka te. Donc lokola eza art, eza kaka temps e nayebi ke kozonga ndenge ezala. Sikoyo eloko ezokamwisa nga na Congo, voire même bino baartiste, bolo bathéâtre ekufi, cinéma ekufi. Na minoko ya bato eloba bongo. Mais ngai nauti okota dernièrement na ndako mo, nakuti 20 CD na Matadi ya nzonzingi na nzonzingi, mais seke théâtre ekufi te. Non, soki oyo bekufi par rapport ya vitesse nango ezalaki kosalema par avant na tour ekomi kosalema na biso mona kala ezalaki na mwa moko, ozomona kutu baotourne, kutu baotourne. Lelo ekoma mwa moko, mwa na biso tournage mpe eza nango te. Na biso 2 3 mois tournage eza te, to 4 mois nde tournage eye. Or tournage ezalaki vraiment, tozotourne régulièrement, eza su bongo te. Voilà pourquoi tolobaki ekufi. Elo nini oregretaka na théâtre? Kokufa, temps oyo esalami eza regret. Temps oyo vraiment eza regret. Temps oyo eza regret, temps oyo eza regret. Merci beaucoup. J'espère que eza mwa nteke tosaleli bino, tokange te mpo azotourne. Maintenant il faut akota atourne batableau. Fani Ntsumbuka l'intouchable, na biso bambote ebele, Ngimbi Mabiala, Sandra Koi. Kala mingi te bokozwa maison moko boye pembeni ya église Mangembo wana. Sandra Koi, na biso bambote ebele. Jojo Mbombo na Swede, Neneli Jaffa. Soki bangi bafinika bandal, bafinika pa Neneli Jaffa, mpo nasantaki nakotaki western. Neneli Jaffa, bafamille boteni ye bien te mpo aza moto ya bato. E Chancelvi Nzuzi, Bonheur Sapologie, napesi bambote ebele. Raisa Kudefi oyo alobi na Angola, aosalaka mingi te banderole ya émission Masolo ya Mikolo na chaîne na bino. Abi fan club ya Géri Cometox mpena na Angola, vraiment atalaka baémission oyo, asepelaka nango ya mode maleme maleme. Toke na shite émission na soki okango te. Eloko nga alingi nayebisa yo boye, natuna yo: est ce que na théâtre vraiment kisi ezalaka? Balobaka eloko omoni, balobaka eloko omoni. Namona na ndeko moko te kosala baincantation moko boye magique. Moye nabeta masolo ya lokuta eza te. Mais babi domination eza trop même boya tournage, moninga moko adomine moninga, akokozwa lisu te. Ah. Est ce que ekomela yo te? Nga moko nasala film moko boye kokoso. Film yango nandako kokoka kobimisa voix te. Bayebisi nga o soit disant bandeko tozalaki wana, bamosusu bakangi nga voix. Mais nga nayebi ke non, maître de l'univers, leader de toute force, leader de toute puissance, eza Jésus Christ de Nazareth. Ye nde moto, soki ndenge 1 Josué 8 alobi, ye nde moto apesaka succès. Donc mokanda na ya mobeko, Bible, kotika yango mosika monoko na yo te mpe ya miso na yo te. Na mokanda wana nde succès ezali. Donc c'est Jésus. Babi Modero, à part théâtre, alingi azali na un bon pasteur. Oui, kaka mokili ndenge ezalaka, vraiment moto ana kokamba nga na kozala pasteur yango, moi vraiment nayebi te nabenga yango jalousie to nini. Vraiment akomaki komona nga bizarre po banda olingaka nga nazala na chaire mpona nda koyebisa bato: "Repentez-vous, car le royaume du ciel est proche." Oh. Ouais. Oya boya mateya. Ye amonaki mateya wana ndiye mateya ya kotyola. Mais c'est vrai que vraiment Modero aza moto na Nzambe. Ouais. Merci beaucoup, Papa Océan Olivier Mandela. Tokomi na shit, tokanga artiste te mpo azotourne. Tobi bien, toza na tournage, mais songisongi na osala théâtre elongwe na CD, ekomi na internet. Théâtre elongwe na CD, ekomi na internet. Bana poto wana nyonso mpe ezaka mpona kotombola théâtre na biso. J'espère que baartiste baza ebele ebele awa ya ndenge na ndenge. Namoni ya Johnny, moto akala vraiment, e bapapa Makaya baza ebele ebele awa ya modele. Bato balandi yo, bameilleur ve na bango. Et puis tokokango, tokozwa ntango molai te. Bambote na bafan oyo tout bakomelanga chaque fois, baderangeanga, bayebisanga Géri okumisaka ye, aza patron ya scénario ya Congo, mais yambela biso ye toyoka ye. E nayambeli bino ye lelo. Merci, Géri Cobertos. D'abord na félicité nano émission na yo, émission moko en tout cas nasala na nga baémission, osala na nga émission mokuse, mais otuni nga baquestion moko vraiment profond et puis na baquestion moko sage. Merci vraiment na yo moko nanu mpenza vraiment, et bameilleur ve na yo, na cameraman na yo vraiment Océan, bameilleur ve na bato balandaka ngai lokola ya Bobo Bokolo, ye atindaka mondele po atindaka mbongo na Western Union, Alpha Bokole vraiment mon patron, Major Bisadidi, Gigi Bokole conseiller na ngai, Eric Bokole mon conseiller privé. Vraiment bambote na Tendresse oyo lelo mpenza azobima na marque ya sirene mpenza na théâtre. Bambote na Depa Debora, nasala ta pose Debora. Est ce que nakoloba teke bambote na Debora ya Modero? Vraiment, en tout cas bambote na Debora ya Modero, bambote ya trop vraiment na mama Chimene Makoso, mama Karine na Londres, bambote ya trop na Boss Nizimbala, mon manager privé. Bambote ya trop na mama Godiline Mbala, bambote ya trop na Franck Moulele Bougard de Paris, Pampidou Masilwa, bambote ya trop na Maître Gunther, bambote ya trop na Bienvenu Shodo Ngiandu, Dodoli na États-Unis, bambote ya trop Dodoli Mbula Matari, bambote ya trop na bamasa na nga tosala na bango mosala oyo Gianni Fay ya Firenze, Sami Mokili de Londres, Sida Bilele, Hans Muzolo, l'homme de 30 kilos, Miracle Fatou, bambote ya trop, bambote ya trop na 2 minutes Igor, Papi Kapanga Duce, bambote ya trop, bambote ya trop, vraiment na banangola mobimba, Diego Musique, vraiment Diego Musique, mon producteur, mbote ya trop, Edo Kaungu, mbote ya trop, Rémi Kilola, bambote ya trop. Merci beaucoup, j'espère que wana bolandaki ya Modé et Modero Totokani, on a bien un patron et ba scénariste à Congo et tokomi na fin, j'espère que bomoni bato bazo tourner et toza na tournage ya Mama Bénédicte oyo abengisi mokili mobimba bazo tourner et na bosani te bana poto nyonso to bozolanda émission ya Jerry Cobetox et nazo bosana te mwa mwasi oyo Naomi Nyuma, Naomi Yuma oza mystique na Belgique, na peso bambote ebele Francis Kasafi Mangasa, na peso bambote ebele Violette, na peso bambote ebele Violette Omakea, na peso bambote ebele Patrick Penance, na peso bambote ebele Bénédicte Dacosta, Bénédicte Dacosta, na peso bambote ebele. Soki bosepelaki na émission ezali grâce ya mwana mobali oyo Olivier Mandela, Papa Océan, et na pesi groupe Océan Momba mbote, Tendresse Dibinga la sirène et Deborah Mishika, moi moi so aza na lolendo na théâtre, asanginda na ye, ayeka na théâtre, ayeko embryer bato, hein, nga songi songi internet bientôt na yambela bino ye, bye bye, on se retrouve na numéro ekoya, bye bye. Bana poto, bana ya par-ci par-là, c'est bien moi votre serviteur Papa Maswaku, autrement dit Fally Maswaku. Désormais, à partir d'aujourd'hui, bolanda na chaîne moko Congo ya Lobi TV, Congo ya Lobi TV. Donc mutu tout na poto azape te ozaloza wapi Congo ya Lobi TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te. Ah, mama na ngai ye. Moto akosakana te, darling.